Mais c'est quoi? Qui motema mabe yango ya nini yango? Hein? Donc mawana motema batu ezala soute tonde. Autant qu'on déjà eloko lokola maya moto po de verser likola nzoto ya mutu. Mais ozaki wapi? Voilà, très heureuse de vous savoir nombreux en train de nous suivre sur Afrique Centrale Télévision, en tout cas fidèles internautes, chers téléspectateurs de notre chaîne. Bienvenue dans l'émission Nabino Masolo sur Afrique Centrale Télévision. Ils ont représenté Bongo dans votre humble servante Ndeko Nabino, moi Nabino, Yaya Yabaleki, l'équipe Yabayaya, Naomi Yab, en tout cas c'est un mingi rukuta Nabino Susu, Namokonalelo, surtout qui est ici le début du mois de février, en tout cas Topé Sanzambe, Lokumu, parce qu'il a fait en sorte que Toko Kapenza vraiment la deuxième mois et année 2022. En tout cas c'est vraiment quelque chose où il faut que nous Zambé pambate juste quand on est bandeli année 2022 to yebi biso na bino ndenge to assista ki penza na ba mort ya bande ko belé surtout na monde ya ba artiste et comédien to konta ki penza ba bibembe pe na ba o bande ko to yebité na ba famille mususu pe balela ki mais biso na to za toujours en bonne santé. Il faut vraiment to zalaka la reconnaissance wana ya opesara Nzambe. Merci parce que yenda za maître ya tempé circonstances indépendantes de Simba pe manabiso mokolo yo lo bapenza ke lelo ponanga et sidi. En tout cas on n'aura pas le choix parce que décision Nzambe ba discuter na ngote. Voilà, je dis encore un grand merci na Dieu le Père, Dieu tout puissant. Et également je veux dire un grand merci na Francis Mavim Pibabi l'héros dans l'ombre, la personne qui nous soutient en tout cas de près ou de loin. En tout cas bah merci na vraiment yango wana ba la PCP merci na bino tout bo soutenir biso na mona bongo maître Deouche na Pesimbote na bienvenue Luzala na Pesimbote na Emmanuel Kadima balobi l'homme qui mesure 1m93 wabi. Un homme qui mesure 1m93, en tout cas, moi, à Jésus-Christ, en tout cas, Bambote, non, Yangoana, Nabi qui est bientôt là au solo, la Kandenge, au Pessi déjà promesse, Nayo, na Pessi Mbote, na Binonis, surtout Bolanda, Bisso monde entier, na chaîne Bolanda, chaîne, na Bino Afrique Centrale Télévision. Bon, continuez toujours à soutenir, Bisso de soutenir Bisso, bon, s'abonner massivement, et puis, tant besoin pour s'abonner, pour activer la cloche de notification pour que vous soyez informés dans la prochaine publication, na Bisso. En tout cas, ceux qui vous a, Penza, d'accord, Nangaï, ça merci la gloire dit Koulendu Kaye Penam Taza derrière la caméra qui fait en sorte que beaucoup quand vous avez image et bien la chaîne Nabino Afrique Centrale Télévision Pena plus en beauté na Daniel Mbongoke c'est Babi le messier de sa femme en tout cas Bambote no yango wana des Américains Ndengozali vraiment et c'est on a mingi ya kuta na biso na mokolo lelo. Alors elo konini ememi biso penza liboso ya caméra poto kokasu koso na bino kande na imsa bino Afrique Centrale na émission na biso solo, ils ont émission to la rabino ba vraie actualité to la rabino ba analyse bien to la rabino pena ba fait réel pour permettre rabino beaucoup qu'on soit connaissance sur ba point sous auto ignoraka na vie quotidienne na biso parce que tant to zora ba erreur il y a ba to sous auto to beteli bino li solo ils a juste parce que bino pe bo sala angele po ba makambo bande comme sous ba vivre ko comme la binoté. Alors na émission na biso ma solo mikolo to za na thème moko to bando développer donc ils a épisode par épisode intitulé à qui j'ai affaire, à qui j'ai affaire. Donc bokoye ba makambo nini o ezo komaka na ba vie ya bandeko ndeko pesa pe ba biso misusu mayele to ko un peu ko bongisa pe etamboli na biso to ko un peu ko zo pe moi connaissance sur ba biloko to zaki no ignorant. Voilà, et lors ni to betali solo lelo to betali solo ya comportement ya bana basi oyo ba kendaka kokuta mibali na bana na bango. Fait réel. Ce sont vraiment de vraies informations. Oyonga naïla rabino. Donc naïla rabino ma solo o te que toi inventé Tony non. On a toujours de preuves ya ba makambu oyo to la rabino. On a toujours de preuves ya ba ma solo to ya ko beti rabino. C'est pas pour rien to ya ko beti la ma solo. Et ça na bana basi belé tom susu ye na vini ya lobaki ngana ro boko la mwana ya mbanda te. Ngaso na kuti mo bali na mwana na soit ngai soit mwana wana. Bazé belé. Alors que ndeko na biso mibali vous ne prêtez pas attention na bana basi ya lolenge wana. Voilà pourquoi na lobby à qui j'ai affaire ya on des apena thème pour développer pendant tout ce temps à wana émission na biso masolo. Alors ezaki na mona moi simoko abande ko vivre na mobali déjà na libanda balingana na mobali wana mobali azali na mona na ye. Alors il faut tout ça la très attention tant au vivre à bout. Na yebité ezalaka nini olinga ina mwasi boboti na e mwana et puis bokabwani. Pourquoi ne pas faire en sorte que bon
ata ba problème et cause la bo lukano bo arranger ceux qui li bakumo comment qui peut-être que non bobota boboti mais bo sali de façon que binomi baena moi si bozali lo ba moko peut permettre que lobito lobikuna bo continuer ko bota reste ya bana na bino toujours ensemble. Je sais qu'ils ont un comportement mususu to yaka ko découvrir après mais tous abiso no tout batu nzamba pesa biso maye le pe makasi wana pe possibilité ya ko surmonter ba mususu peut ça peut-être que batu bo garder toujours allure tout au koloba bololenge moko ya malamu ya revivre. Ceux qui botali bien na kati ya mboka na biso to na mokili o kande to vandi parce que ezaka ba biloko les kaka na mboko te même na ba pays étranger même na ba en dehors ya frontière ya RDC ba mambo les ka ebele to mo na ba mitema mabe ya batu mususu alors que les gens oublient tango sala mutu makambo malam ozela to mususu ke muta futa yo muta futa te mais muta futa ka mutu za nzambe et en plus ndenge to loba mwana soza na kati ya libumu ya maman na ye aza mwana na ye mais to mwana bimina mokila koma mwana ya mutu nyoso tout. Maintenant, à quoi bon na biso batu to tsara mitema mabe na bana baninga. Et plus grave encore, na mwana oyo ya mobali na yo. Pour un homme que tu prétends aimer, comment est-ce que ko zwa kilo wana yo nyoko la mwana na ye? Or, muto a bokoli na muto a boti, muto a bénéficié mingi dara muto a bokoli. À moi peut-être que moi na wana azwa peut-être coaching moi ya mabe na maman o a boti. Mais en réalité de choses, parce que quand je dis ça, je connais pourquoi je l'ai dit. Bon, moi mon ko na peut-être témoin vivante ya ba mambo surtout wana. Donc soko okuti peut-être mobali na ona mwana to mwasi na oyo lingi na mwana ozana intérêt ya kolinga parce que balobi soko lingi soso linga maki mais eloko wana ezaka le contraire pa na biso je ne sais pas ezalaka motema mabango ezalaka ya nini ezalaka kindoki toni parce que mwana wana jamais otikala okoma mwasa papa na ye to okokoma mobala mama na ye ata mokolo moko te donc ozala toujours mwana otikalaka mpe kaka mwana soko okuti ye okuti mwa oye libala peut-être okuti mwana na kati ya ndako yo mama nde moto osalaki mwana wana akola na bainstruction akola na idéologie na yo eno yo mama okokoluka okotisa haine na vie ya mwana moko boye ezalaka kitoko te bandeko basi toza motema malamu so okuti mobali na yo na mwana linga mwana na lokwa mwana pota msu mwana na nde moto oza bénédiction mpona o tant mususu be mwana na mama na ya kufa et surtout que bando bazala orphelin ba orpheline bazaka bando ba yakana lipamboli makasi na ba famille alors que ba famille bele ba ye ba honte au mwana mo tant mususu akufela parent tant mususu akufela ba boti yo lui olobi peut-être que non obanda onyo connaît pourquoi parce qu'il y a un mentor te to ana mutu mo côté l'été or tant mususu mwana wana akoko za kana la bénédiction pour na. En tout cas, tu as appelé la lisolo na biso to yeli bino lelo. Quand on beaucoup mona na ba image na osenga gloire Dieu balancer ça vraiment ba vidéo te za ba photo ndenge kara wo mona ba image. Mwana mobali oyo bo mona telemi azana mbeba ko vimba comme on est Patrick. Patrick wana muta betiye bongo za mama o donc moi si ya papa na ye. Ya. Ata mwana ngwa yibi. Ata mwana sopi biloko ata mwana le biloko yo bongse pona mobali na yo okoki jamais ko beta mwana na ba niveau wana mwana mukie basala ka ye neni mwana ko sala mbeba obeti ye après bengi yo ebisi que moni so na beti yo c'est parce que sala ke loko wana c'est que prochainement ko bandela te so bandeli c'est que non sala o eza plus grave que oyo sali mwana déjà za dans le loko wana yo inquiété na mutu donc e ko zala pasi autant soit ça elo mo en plus so botali bien age mwana na à cause de mwana mo bozana même pas ba 9 ans mais ko beta mwana ya mutu otali pasi ya 9 mois te o mama mwana na o amema mwana na tom su yo pe ku na loko bota na ote ya mwana munu nzireka ki ato beti esa elote mais moi so nzo tatanga makila ebi passe règle ndingi salaka c'est kana mutu mo be fois ala sala da ba religion que non ce qui passe règle sala nga boy bon mukolo passe robota kasi c'est que vous avez plus pur donc ce de choses da na image wana na mutu na tu auras du mal ya nyoko la mwana muninga. So moi ba maman msuna balabala o na bituma pona mwana na ye pourquoi parce que atali douleur ya yoka atali kabite na yoka pasi makasi pona mwano c'est que dans mutu mo ifona batele bien et surtout que bana baza ba beki ya lobi tant okolisa mwana na esprit moko boya mabe et le bana belé ba comment ba kuluna na ba vie wana na condamna ata msu bango te peut-être asibisa ba mauvais sort moko boy o tant msu c'est ça là que et baby sa morale na ye a commissaire na commissaire na ba niveau mo wana e bien na mwana moko na mate ya ka ya bana
batune yo soki okoli olingo zana binga na olinga na za militaire po ni olingo za militaire po na simba mundu ki na boma papa biso o papa bino pourquoi parce que abeta ka mama na biso lokola nyama na katanda omoni ke mwana da kola na makantima mabe akotisa en mo na motema na epo na mama so yo okotisa mwana moko boye en na motema na epo na yo pona ba agissement na eza kitoko te tozwaka part ya mutu obeti pena mwana mutu ko ovimbisi bambebo ovimbisi elongi ovimbisi na nzoto don nzoto ekomi na banzela nzela kande bandeko bomona wana nzoto mona ekomi na banzela nzela neti ka on dirait cahier dessin bazusiko ba dessiner yaya poni ki motema mabe neti mwana wana mukie wana oza vraiment sûr yo en tant que maman so pesi mwana wana injonction mwana wana otosa ngoti. Et en plus, bino mibali, il faut boyebaka nani oyo yo oza ko s'engager nae. Voilà pourquoi on a intitulé à qui j'ai affaire. À qui j'ai affaire, là pour englober makambo be no bobo no zapena épisode par épisode d'abord makambo na englober te bino. Oza penza ba fait réel ozo leka na kati ya mboka na biso to na koyi koloba na kati ya mokili oyo. Zwaka temps ya oyeba muto nga naza ko s'engager parce que na mutu mususu ne bandeli alors ça semblant ya olinga yo asali semblant ya tuna kandeni mwana asali semblant ya sala boy mais mukoloka yo zo yo tie na kata ndaku na oba o kapena mambo masobele akomo osalo makambo moko ndima te et alors eloko na mona mabe po bandeko na biso mibali une fois ka ozuka mwasi mo otieka na ndaku ba esili do yo pona okipa no sute ozaku ta tante ya olandela est-ce que mwana alia ki est-ce que mwana sokola ki est-ce que mwana sala ki to msu mwana akufa na pasi mo na kata mutema moya loba na papa ezate bo obanga ke mama na déjà de atanga beta ki abisa ki soki yoki ka obi na papa bino na oboma yo landela te et makambo non le bezaka basika ndete mbasala même ibala ba maman basala parce que moi si je vous dis ça c'est en connaissance des causes moi moko j'ai été victime na mobala maman na biso nga ba kotanga na se ambetu pendant une semaine na bima libanda te mais maman biso azala uta kenda oteka yaka ebi ke na kata punition une semaine moi na mutu na se ambetu obima libanda te donc obima libanda na ba butu so lingo kendo lala. Mais maman atikala ozwa te temps ya oloba na mobali na ye aluka défendre nga mwana na atikala ozwa te pourquoi parce que eloko moko ezali kozanga kati na ye temps mosusu tokoki koloba ke ezalaki sagesse to eloko ndenge nini ya koyaki kosala bozwaka temps ya olandela bato bino bobalaka après peut-être kokabwana na mama oyo to na papa oyo boti na ye bana bazala bango nyonso tu bata mitema malamu te c'est vrai na baka nyonso tu général exception ezangaka te parce que c'est l'exception qui confirme la règle mais il faut koyeba que la plupart des gens oyo tokenda kosangager na bango après ce sont de mauvaises personnes. Comment la mwana ya boya ajoyo maman a bêta et moi si ya papa a bêtier alors biso to mi tout na c'était quoi la raison au mwana au moi si o a commettre na niveau yo sala mwana mamba sali to mi tout na question ata yibaki mbongo ya ukoko beta mwana mutu bongo te pourtant mwana na yo moko boti to linga peto to mwana yo betier bongo. Quand la bisongo ba mibeko ngo ezala nango yo to samate mais sinon ce sont des gens oh il faut que na bon na tribunal d'enfants va défendre ba enfant bata la pena lo lenge ndenge nini oh mwana oh ba beta mi lokola nyama ti a komi na ba cicatrice na nzoto donc atika dans le loko mo be na mutuna ya po aniki motema mabe po aniki motema mabe et loko yo nité basala ko sala muninga ta est-ce que yo ko sepela omona mwana na oba bete na modèle ya bongo olingata donc à chaque fois to luka to posaka acte photo ni zonga na obatu obi eloko no ninga na sala mwana bongo lobi so basala ngo pa mwana nga na yo kandeni est-ce que tant ozi pena conscience na yo o raisonner no avant poser acte opposé te ya to tika dia da anima bisoti ki motema mabe po anima pour nini ki motema mabeti na niveau oyo ko beta mwana ya mobali oyo zo prétendre ko linga article loboto la place no ata mokolo mort depuis oza mwasi ya za mwana les hommes
soyez prudent. De même pe ba maman ba papa soki ba basi bozo ka temps ya koyeba mutu nini oyo oza ko s'engager nae. Image ami ba mais c'est quoi? Ki motema mabe yango ya nini yango? Hein? Donc mawana motema batu zala soute tonde. Autant bozo déjà eloko lokola ma ya moto po o de verser likola nzoto ya mutu. Mais ozaki wapi? Ozaki wapi? Yaya. Mwana o muninga boti. Ah non, franchement, batu na kata mokilo bazala su na mawate. Mwana ya mobali oyo lingi penza. Mais il faut le quoi mwana yo. Et ben les bozo botaka te. O comment okende rolala na l'église o pesa ba pasteur abatu passe yo c'est la roba délivrance na makambo yo moko za na kata motema. Pona manité mabe ya kindoki o bosalaka. Tant aux humains les moningo de verser ma moto liko na epozi ki saebo en plus au bino kino tiki ndaku ya ngomoko na mwana na kata ndaku donc bande kozela mwana na akufa to sani donc mwana na la photo lisu moko za ya otoboka et en plus mai wana kota ki tina kata motema et déjà est endommagé ba mona on ne sait pas est-ce que mwana wana va survivre le bas grâce à Nzambe ya tous abatu toza abatu mibali bozo ratan ya ko contrôler ka bana na bino po batata mususu za raso déjà ebika ga na tika de mona na ndako azana mama na ye tata marâtre ba marâtre la plupart ba marâtre ba mitema mabe tout le monde le sait la plupart ya ba marâtre ba maltraiter ka bana ya mona moi mususu lelo toza na ba kuluna toza na ba fazer rebelle na ba balabala pourquoi parce que cause na ngo ezalaki mususu mona ba marâtre so ke belé na kata ya bana na ba fazer zo pena to yo temps musaka ta micro na yo o banda tu na ya po nous en balabala e belo yo ka ba kosela ke kindoki e belo yo ka ke temps mususu mbongo mo ebunga ki na ndako ba bi ata moyibi e belo yo ka ke mama na moi sa papa biso mtabenga nenga temps mususu mo ke nda porter disparu o ye ba te moi sa koso ke moi na bima ke na menzo kande ya benga na ye tala degré ya motema mabe za pa mutu to lukelo nzambe na ndenga solo yo peut-être o sala mwana mo mabe azala mwana mobali na yo azala mwana ndeko azala mwana mutu songolo pakala zwa temps ya ko se repentir parce que quand nzambe so kiti likola mutu na yo yaya même tato aboti yo akokolongola ngote même mobali oyo luka peut-être o boma mwana na pona ye akokolongola ngote tozwa temps ya contrôler bana moi si moko moi ba perdant moi na bango jeune garçon na ngolo basoki jeune garçon moi garçon na bango il y a 8 ans juste pourquoi parce que kozanga maeli tango lingi moi si linga mwana na ye tango lingi mobali linga mwana na ye mwana wana akufa par négligence papa na maman baboti mwana na vie na bango ya kimakangu tango ba yebisa bino bodana kimakangu bokanga makolo bokanga raté bokei bosali bekobo nzamba sungi bino bozwi mwana wana résulté kobo na bino bosalaki parce que bolé bozwa mwana ngo nzamba za pesi bino lokwa lipambo libo boko la peut-être lobi akosunga bino oh papa a commencé à vivre na ndenge na maman pas commencé à vivre na ndenge bazwi mwana batiki pa bakoko bino mo boye bakoko kisasa mukola na mpiaka na ya banzo ofinga mwana yo nyama mama bino kuta kipaka yo te boye na boye kende pa mama bino mwana bimi akei pa mama na bango okenda ke pa mama na bango 2 jours mobala mama pe alingi mwana te mobala mama alingi mwana te mwana wana ifo kaka kende boye na boye mobala bimi na tonga bina ke musala so na zongi na poko na kuta mwana ote mwana 8 ans je vous dis na poko pe ma papa tanga zongi akuti mwana wana na yebisa ki yo nini boye na boye il faut kende soit mwana na yo soit yo na ndako maman ya zoba ya insensé je préfère rester avec mon enfant qui n'a que kokoluka na battre la libala mobe mobala kalazala ka moi ça kalazala mais moi na kalazala raté moi na kala azala kate faites attention en tout cas moi ça monika ke na robati na robebisa mobali na ngalo kwa zo kili baku na ya beti na mobali lo kwa so ki ba tula ki so ki ndeni ya kutena mobali moboe azui ya tena ndaku balibala ngopeka ya ka tofa na mo mulangi wa masanga bosangisi batu lo kwa moi prédate ok ina ndaka libala yo benga on libala o yo moni peut-être que non il faut o battre là on négliger via moi na bima na ba 20h nzela banziko ya mbula pe betara te ebeti
mwana poli na nzela ti le temps koma po bakoko na bango mwana zoki pota na nzela akebi po bakoko na bango alali lobi na ona tonga mwana pote komi kosala e pasi ba fièvre bandi boye na ngai na ngabo fona batela libala ngake ne papa bino mpe boye batata papa po bokola mwana bia linga asa kana mama mo be pembeni azui pe mwana bandu bando na ndila mwana ba santé daka ko s'aggraver état de santé na ezoko maka mabe bake na mwana l'hôpital mwana makile sila maye sila nini boye papa so bazui mwana ke tika pe bakoko na e bazolandela santé mwana ngo bien te na yebisi bino na moment o ba mwana na kota sa mabele akufa pona nini négligence ya papa na maman tango linga yebisa mutu vérité ke nga nakala mwana nanga tango linga mwana nga na boyi ke lobi ekoma mwana nga ndoki osoki tozala ndako moko sike tovanda na mwana biso mwana nanga a mwana considérez le quoi mwana au moins la question est déjà tout bien avant au PC va principe dans la règle il faut respecter bon vendre bien mais yo zalaka mwana na yo OK oyele na ndaku moi sinon mon bazo linga été olo lukozo ba mesure yo comme mon cas normal o ba no gangela mwana o finga mwana moi sinon so ya peso rapport mwana saki boyo nzimi dans le croyant me taper ça ko biloko za spécial au moni mwana le croiser loko pamba oh o bosa na ke yeso ka bimé ke itom so ko za be mbal mususu mais lobi à venir na oyebité tom su mwana ka moko nzama peso ye wana mama papa tozami te mama lamu pe bolingo yo linga bana auto kutina to kuti partenaire na okuti na partenaire na ezala très important parce que ba canal ba bénédiction ezaka ka te que non il faut andeko na yo il faut za mwana na yo il faut non boko la bana nyoso tundenge moko nazolo ba même na ba mama kulutu ba mama leki bandeko o boko la bana ya bandeko na bino na katanda to zaka mite mama la to yebi ke na bana ebelele o bakanga ba ndoki mama kulutu kingani tata mwasi kingani noko kingani mtakanga mwana na ndoki pourquoi parce que mwana bimna mchopo na été rien ne prouve que bano boboti kaka ne mtu bo salsa bino non yango tango so boko la mwana na katanda na yo boko la mwana nyoso tundenge moko mwana nyoso taza mwana wala ibi maman moko ba préférer kopesa kutu mwana ya ndeko na fufu ke bano e moko boti pourquoi parce que abi ke mwana az orphelin de mère comme ça cause la na ba souci mo be ero mona ke ba onyo kula na préférer kutu bana nga ba bien ngata mtema ba mais to privilégier mwana bon lobi na eto yebité lobi to yeba kate comme sous lobi mwana na mto sa président de la république yo négliger lelo imaginez ka mwana yo kolise na ba haine o kolise na ba canaille est-ce que vous êtes vraiment sûr a sunga yo à moins que dans mon ayebi pena nzambe na ndenga solo et d'ailleurs peut que basala la plupart basala nzambe bakaba na bangote donc il faut tous à penser prudent tous en a conscience parce que conscience na yo pose à tranquille il faut ça la maman malam maintenant yo zo mwana ya mutu ozo commissaire nemi na yo ozo mwana ya mutu ozo sala makambo yo ko sala yaya oyebi lobité donc on les a qui moi les solo na qui pour la bête la bino poto mais quand peu ko réveiller conscience ya mutu moko na moko tom sous oza qui peut na kata osala mabe moko boye o lukana ko bomisa pour bloquer li pamboli na mo sans les savoir o mi mando ki moko boye sans les savoir totika kolanda pe ba conseil ya baninga on a besoin de bela baninga pe ba ya ko pesa ba conseil ana mwana mobali kantini na osunga yo te Mouninga roya peso conseil à bon en tout cas il faut zapper na vie nao faut longoler pena dans l'entourage nao linga mutu ni sotu ndenge yo milinga et loko lité basala ko sala muninga te autant o lingo sala likamo miti na place ya mutu ana ko sala ye mabete donc voilà un peu ozaki bon li solo na yele bino poto ko solo la moko na lelo to pesa no conseil na bandeko basi po likambo komeli bana biso lelo oyo baninga msuba sibiri yango te poza likambo ya pasi na kata motema komona mona ngane na bono na bota te mena koka komona te mona mobo na kata balabala a souffrir to na mona mobo a lela to na mona na koka ngote dans la yoka pasi wana ndeti ko nzara de mona nanga donc koka sala mona mutu mabete
parce que biso to linga mibali bazala pena bana oza pena mbongo na frais opesi pena ba foot na mwana ana mais tant bon foot papa na bango yo récupérer foot et ya motema bolingo o ezala na kati ya muto ce qui veut dire que non na kokosala muto ana mwana na mabete atalelo to kominda komoko bon et ko sala maté parce que déjà et si ma solo aussi là on a juste un cas exemple pour to pesa bino boko kozwa ta moi idée bozwa ki motema malam bolata nzamba opambola o peut-être à travers mwana ana oyo luka o sa mabe beaucoup là-bas l'année sortie dans voilà, merci beaucoup de comme pinza na souka émission na biso babi le bonne chose ne dure jamais ce que c'est une émission en tout cas vous avez un commentaire na yo continuez à s'abonner bon continuez à s'abonner pour faire abonner ba ninga mususu on ba s'abonner na Afrique Centrale Télévision T surtout balano ya liboso o tomber na vidéo na biso en tout cas que les 1400 que otika vraiment mon colotte dans les amis abonnement na yo on s'abonner à la chaîne Nabiso et puis on partager l'émission pour que les autres après au vivre la baka au baroka un peu qu'on soit baïdé bien vu par camarade d'amitié ma béboti qu'on poussait baninga d'amitié ma bé et ça malam té donc aux hommes même ça m'ninga fardeau mon bureau tom son avis né à oreille comme ma moté donc on a payé billions surtout merci pour l'attention soutenue bon continuer qu'on soutenir biso bobo que biso va fier et ça biso penza bien la payé sous un grand merci na Francis ma vie puis Gelor ma vie puis famille ma vie mobile en tout cas ba mbote na bino wana pour ça va soutien bien salon l'Omeka coiffure en tout cas na Orléans na France on a pas na pour ça va 14 sous qui a bien donc kende quand la salon l'Omeka bisika pour kuta mav coiffure aux penza coiffure ya solo aux a jamais dessus on a besoin de tin na biloko na ou ta France ya kin ba bien agence ezaka moko agence l'Omeka les ont mis na avenue Victoire numéro 78 juste quand na renvoi qui pointe sur communiquer bien Luc avenue Victoire numéro 78 bon là ça pour plus de détails ba numéro affiché au bas de l'écran wana ubenga uzaba détails surtout et puis so za besoin ba kanga photo ya bien babi studio photo ezaka moko studio photo Lyon dans les ont mis dans ma tété na quartier baboma voilà so za vraiment a beaucoup plus de position pe ozo pe ka numéro na biso ils affiché au bas de l'écran en tout cas la pesi binonio surtout merci bana monde entier mobile bo continuer ko soutenir biso pour tout ça musala malam en tout cas Eden Ngali moi ça mon poussé la pesi mbote na Barbine Moronzi la pesi mbote na Berine Mabia la Magangu les bouchous de la presse à Tony 5D en tout cas ba mbote na bino ya ngwana Diego Mignon ba open na bosono pesa mbote babi les M5 mobile ba M5 mobile ba wana famille na ngali bota na ngata na la muki di bota na ngapenza ya ngwana famille bung mobile et puis un grand merci na papa na ngwa bota nga Bruno ya baso na za lelo ya routine niveau ya vraiment parce que papa na biso andime penza abota nga puis maman chérie Espérance Buluka babi musika na misu mepembe na motema bolingo na et l'équipe ndani surtout la pesibino merci encore une fois de plus tokutani na Mikolo Koya.